Chebis ou télévision, chaîne Oyo Eko Kani na yo. Na un mois, ndeko Naomi ou aouta eko tika biso, abime la ki maman Sierra Mboyo. Maman Sierra, non, au moins Naomi abime liyo. Tant que super loco est là qui nous sous battu bande à penser pour la minute oh yo battu bande au bagaka famille na bango est là qui ndoki bango ne baye bili wa moi na bango mais tant que suli wa moi na wane outi na kata famille aye copé ça un message aye copé ça ni message ya comme ma famille na yende bazana kata liwa oh donc dernier déplacement oh bakende ki bato bazala ki na ye ba camarade oh bakende ki na na Naomi bo yebi mutu nini oh ya mema ki bino bisika wana pe mona mobali oh azala ki na Naomi aza mundele o comprendre nini oh grâce to eloko nini nzamba te kati na ngai alors mutu oh yo a mema ki na bisika o bakende ki wana donc mutu wana nde azalaki konerte na basi na ya basirene ya mai mundele wana nde azalaki konerte na ba esprit na ye il fallait ki a sacrifier basi misatu donc Naomi aza 3e mois si mais 2e mois si o ya sacrifier déjà donc na fin ya décembre 2021 na Naomi nde na koti 2022 ye kolega na katambe ka wana. Si ça pour et donc moko ezala qui préparé né esprit wana ya sirène wana amara oye bomine de konabiso Naomi nde ezala qui alliance na mutu oya mema ki enesika wana et wuti na bato ba bomie mutu akende ki na ye nde ezala qui konerte na esprit ya sirène wana amara amara wana nde mutu abomine de konabiso Naomi ba comédien bazo préparer toujours ba comédien ba kota na kata mabele de ba kufa kufa ebele même ba oyo uto le Canada 2021 ezamuke nombre so botali nombre ba kufi na 2021 ezamuke ce qu'on a 2022 oyo ba préparer les susu ba oyo peka bazam bin bato ba yebani makasi et que ba kota mabele. Vous allez à Belé, vous avez l'émission de partout, vous avez l'émission de partout. Bon, c'est la nuit à Chebiso TV. Oui, mais là, mon émission a une réponse à nos questions. Je vous remercie. Bonjour, bonsoir. Vous allez à Belé, vous avez l'émission de partout. Merci de la confiance dans Chebiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci, Mingi, de Chebiso Télévision. Merci, Pena Oyo. Merci mingi na ndenge boko s'abonner belé nzambe ya pambola bino. Merci mingi pe na sponsor na biso ya ndima ko sponsoriser Chebiso Télévision Jésus Christo parce que yende sponsor ya liboso ya awa na Chebiso Télévision. Merci pe na mama Emilie Seti Mayinga mosi nzambe na ndenge ya sponsoriser pe Chebiso Télévision apesa mbongo na ye makoki na ye pour être Chebiso Télévision. Et que liboso n'engue tout ça la bino cela qui toko c'est grâce aussi à maman Emilie Seti Mayinga a contribué à quelque chose maman Emilie nzambe ya pambola yo voilà kalamingi te maman Emilie Seti Mayinga ko inaugurer orphelinat na ye d'ici là beaucoup mona ba bilili bilili pe oyo to na kota la bana na niveau ya ba feti beaucoup mona on kalamingi te a wana sur télévision. Merci à Ligi Mukadi ma femme, merci aussi à tous ceux qui aiment bien cette émission Police du Star. Bande Walandi, lelo tu es une actualité. Il y a quoi informer bino sur tout le Belamingi sur le wa ya mwana moi sur Kufaki na kombo ya Naomi, ozali bongo actrice comédienne na groupe théâtral Sans Souci Mokili Mobimba. Voilà, na bongo akufaki na mai na piscine, bon mona ngenge ba memakiye na urgence ngi pe nzamba disengi ko zamuli monaye pe a son âme na yango maman Sierra Mboyo tozana ye lelo alobi maman Naomi alobeli makambo makambo onini tokoyo kango lelo na emission lelo awa na Chebiso Télévision na kosenga na bino boza vraiment mutema munene parce que maye boko yoka maman Sierra koloba na bandi boko sa ba crise maman Sierra na pichon beauté. Mbote, papa chic Mukadi. Eh, na moni voye kei, sa moni. Voilà, c'est vraiment bien te, parce que nous avons ma prière. Nous avons le 22 décembre 2021, aussi, c'est le 22
janvier 2022. Merci pena bana nzambe nyoso o bozuli bakuya kulanda biso na ngonga oyo nzambe apambola bino ya mboto banda emission na ko sepela to gumba mituna biso elongo to kumisa nzambo ya ndimi ko kuta ni sabiso lisusu na mokolo ya lelo to bondeli éternel Dieu tout puissant kolo to pesio merci parce que bele baluka ki ko koma mokolo ya lelo bakomi yango te kasi na makasi na biso te nse na ngolu na yo ondimi ko kumisa biso lisusu mokolo ya lelo na recommandé émission alelo entre tes mains saint moyenyo soto ko sola tikete molimo santo na yo a dirigé biso pe a kamba biso puissant seigneur so ezali ayo te ezala musika na biso dans les noms puissants de Jésus-Christ de Nazareth to bonde libongo elongo merci seigneur Jésus-Christ amen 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 maman Sierra Mboyo lelo yo oyesusu kolobela peuple de Dieu maye maman Naomi à l'obélio quelque part avant on a tout nos noms tout na bato bazo baké ko maman ils a bonganga ya bokisi mais apparemment zoti kangote papa Chic Mokadi merci na pesi na nous mes condoléances na famille mobimba yende ko na biso Naomi wa uti ko kufa ko tika biso mikole uti ko leka na pesi mes condoléances na ba comédien nyonso mais na zape na message ba comédien na opesa yango avant émission o ici là donc na ko lemba ko tika yango te parce que tant na nzamba lobi eloko ngai nzambe na te kati na yo mais muta sa kufi mama Sierra Mboyi muta sa kufi Naomi a sa kufi ya ke Naomi a sa kufi ya ke ko tonne uti ko ya ba tie na moka wala Naomi a koufi parce que le corps naie et sali séparation donc d'autres naie sali séparation na am naie na moli monaie mais nous autres quand les koufi oh bazui yango kuna baye kota na morgue mais moli mo ya Naomi mutoza na droit au bon mayango c'est Jésus Christ de Nazareth ni muto abomie na se amai donc mutoza na droit ya kobo ya kobo ma ami wana ezaka nzambe ce qui pende ko wana malgré na kata mokili toza boza bana basi ne to tambolaka ce qui muto wana lobaka bien que ce qui atambola qui na robanga nzambe stopé ba boma ki ko bomaza innocent akoki ko ya ko pesa mama Sierra Mboyo message to to mona ba matin ba bibembe to leka a ebele mama Sierra Mboyo sa l'émission te ko lo ba ke mutu boya ko fe abimeli mama Sierra te to mutu boyo pesa message non te mais ape na ba message musu e bandai ko ya mais baza ba to ba yeba ni tendenge ba to to yeba ni yo transmettre un message na famille musu supo ke ko lukaka famille wana solo na bango musu supo ba to musu ba ngisa manaliwa Naomi pourquoi sinde ko ngo kufi bwendenge nini baolu kabaye batangu so vérité mo baoye baté mais tangu nde ko ye amina imoli monaye eye solo na mama Sierra Mboyo alobito transmettre un message na famille na bande ko na ye bak artiste et comédien eza mabete donc tangu na ki famille te pona ni mama Sierra il faut ka ole kana TV pe sa message. Bon. Pourquoi pas voir la famille na privé qu'on peut savoir comment ça. Ezala makambo oya lobby na otika lo bango na TV te po eza privé. Wane sengi na osenga pe famille na yemoko. Toto on transmettre message ngo na lo makambo ya yebisinga. Eza pe na makambo famille oto lo bango ate. So remarque nde na ko sala ba message ya bato ba yebani. Na tika la rotanga makambo na bango na émission boété. Na lobela kaka message ya linga transmettre na ba comédien na bande ko basi msupe ba za mayele. Baye ba peke mutu nini oko ki osala naye mutu nini oyoko ki kosola naye donc ce que zake makambo eza privé ya famille ya batu na koki koloba yango bongote donc na loba ke numéro na nga yango soit ba na biro na nga to solola donc c'est un peu ça nde kara na zan bozo ka vona nga eza bien te na za na ba prière na za nango pendant un mois nde ko Naomi o auta ko tika biso abimela ki mama Sierra Mboyo mama Sierra ndo omuni Naomi abimeli yo abimeli ngai ta ndenge batu bande ko msuso pe ba yaka ko pesa message to transmettre ngo na ba famille na bango na mabota na bango na bato pe ba yebi bango ta msupe loko za ki msuso batu banda penser pour une minute oyo batu ba lo bakaka famille na bango za ki ndoki bango ne ba yebi liwa mwana bango mais ta msu liwa mwana wane uti na kata famille te donc to lo bango pona sentiment te to lo bate po to luka bese na komba na omite to zo lo ba yango na message oyo ya pesa na bandeko basi msusu
Oyo po ko kiko luko kwe na kata likambu wana okwe na ngote. Ifo yeba mutu nino anza pembe na yo. Mutu nini oyo ko tambula na ye. Mobali nino ko vivo na ye. Mutu nino ko kiko sola na ye. Paske tango Naomi ayeko pesa nga message. Ayeko pesa ni message ya komba fami na ye ne bazana kata liwa o. Don denge deplacement o ba kende ki bato bazala ki na ye. Ba kamaradi o bo kende ki na Naomi. Bo yebi mutu nini oya mima ki bino bisika wana. Pe mwona mobali o azala ki na Naomi aza mundele. Azala ki mundele, aza pe mutu a yebani awa. Yangona sengi na fami na ye, obo olanda video oyo, obo olanda emission oyo. Soki, bo kozala na posa na nge, kozala malamu mingi, bo ya na biro na nga, tosola na bino, limera mama serambo eza afiche wana. Mais mama donc, sera, pardon, tout genon malembe, s'il vous plaît. Oui. Parce que mambo lobi, c'est très important. Oui. C'est très important. Et avant na tuna mutu na siko tangu muta kufa bimeli yo reaction ezara na pungi to ezara live bo vandi bo muta muta kufa bimeli yo ça se fait papa chic et ça la mara nengi et ça la mara bandenge ebele pourquoi na lobi bongo ezana batu mususu akufi to comme on appelle par exemple babi mama se rambo akufi ana fikin mais papa chic ezana na par exemple na kitambo mais tant que amina ngai sali séparation na nzoto yonga na yemba mo pa na ona monio alors akoki ko ya même oza na pongi même pende to fanti boy ko mo na pa yenga na mo na ye to biso nyoso na ba caméra mais na muto azo réaliser biso émission mo na ne yete yo mo na ye nga na mo na ye nga pe na oyoka ye mais muto aza pembe na nga ta muso so sentir ke na lo bato na solo la mais oyoka ka makambo nga na lo ba mais o muto ana lo bananga ye oyoka ngote donc banga te non eze loko na ne bandeli bandeli mo ko deranger nga et après na mesa na ngo na banga na ngate même ye na pongi même eza na kenya butu muto yo pesa nga message na lamuga rapo pe na bosa na te na za na jenda na ngo moko mona na komi makambo muto wala yebisinga musupo na komi na adresse o ya yebisinga donc na kanga ngo vraiment na mutu na yebi ke mutu bo donc na zo ngo eza musala na nga o nzamba pesa nga tanga lobi ke eloko batu musuba na ngo te ngai nzambe na tse yango kati na yo donc batu ba ofinga batu ba otole yango ata batu ba ofinga pona yango na reponda te ata muto olo ba mabemo ko be pona yango na reponda ka siri yango te parce que na yebi eloko nzamba te kati na nga donc non to grâce elingi koloba eloko papa chike na ngo te eloko réalisateur na biso za na ngo te mais nzambe ngai nzambe na tse yango kati na yo donc etungisa nga te so muto za besoin linga poser ba question na ngo na lo ba benga nga to sola na ko expliquer yo tant so senga esu papa si ki témoignage mama Serambo yo ako baro baro tinde longo tope olanda ngoka na chebiso awa o comprendre nini oyo grâce to eloko nino nzamba te kati na ngai mama Serambo yo sikoyo to ling to yeba message ango oyo but to objectif oyo Naomi ayi komona yo ezaki pona nini. Merci beaucoup papa chou. Message ni nga loba loba kaka to panza na kazu to panza. Message oyo non de kona biso Naomi moli mona yepe mana kimia parce que ndenge to loba boya zo tambola. Azo tambola tambola parce que aza innocente o babomi e koboma. Alors mutu oyo amemaki na bisika o bakende ki wana. Donc mutu wana nde azalaki konerte na basi na ya basirene ya mai. Donc azala ki konerte na basi na ya basirene ya mai tangu Naomi abandede ako sokula bazala ki na mutu ango mais tangu ndu batu ba oganga so bolandi même na video wana ba ole ba bazala ki na mundele mbo boye oyo kapena hotel abiso estre na ngo oyo kande batu ba ole ba kazala ki bazala ki na mundele mbo be place yo donc mundele wana nde azala ki konerte na ba esprit na ye il fallait ki a sacrifier basi misatu donc Naomi aza 3e mois si mais moi si oya sacrifié déjà donc la fin ya décembre 2021 na Naomi ndenga koti 2022 ye kolega na katambe kawana donc sikali sou na mutu moko na ba sacrifice o ba senga ki ye mutu wana oya memaki Naomi place wana donc tango kiti na se ya mai
Et ça même piscine en gros hôtel, ça passe mon taro coup faté. Mais le coup là déjà ça lié à bas sirène oh ça que même terrasse ça on a sirène encore ya nesika wana. Et puis sirène oh yo d'auto tant à combo ma kamusu toko le belango até. Mambozé belé oh ya lobi ménageur expliqué en gros pour n'agoper sa conseil na bas jeune fille copé sa conseil na bas na basi et belé. Donc mutu aza pembe na mutu nini oh yo pesier matoi na yo mutu nini oh n'ingo pesa et confiance. Mutu akoy bisoro ya kato déplacer tant que vous êtes en famille, tant que vous êtes en lobby qui est au tournage, tant que vous êtes en lobby qui est au quai, que ça les loro moro pour être au tournage vraiment, ma famille, baby, qui est de moi, n'a pas besoin de comédie, bah, qui est au tic, baby, qui est baké dans ma maman, comme n'a pas moi en zone, mais le col a déjà placé au lieu, alors, ils ont là qui déjà sac, ils ont qui préparé, mais et salama qui est si kawana, n'est pas sirène, ni wana bayaki, qu'on récupéré. Nde konabiso Naomi oyo akufaki même itanga bande ko bunda na liwa akufa akadina kitu ka liboso na kata maya yeko bima bando bunda me bande ko nager bien azam mutako kufa na mai tepe place wana na ndenga bande ko nager so botel na ba video mususu tanga bimi tu ka liboso ba kangye na se amati ya mi baleta ngo bengo secours ba obimise batu ba oyate batu ba monika tellement bande o nager tanga muso ezaye mokonde mutako kufa batu ba mona ke osa ba ventir na 3e de akita qui ouais qui dit que matazo matande si akufaki so batali même na vidéo ko kufa na endenga akufaki akumutu na ezala ki na se abando zala toujours ko pepa ko la mai donc ezala ki déjà si ça pour na et loko moko ezala ki préparé nde esprit wana ya sirène wana amara oh ebomine de konabiso Naomi ndezalaki alliance na mutu oh ya mema ki enesika wana et puis ba camarade bazalaki na ye bato bazalaki na epo bakendeki mwebele ezalaki ka ye mote bakendeki mwebele mutu na mutu zalaki na kata chambre na mutu na ye mutu na mutu zalaki na kata makam na bango ba bakendeki ko sala ndezalaka bo préparer photo voyager to kende bo ezape na bato muso ye kendeki ba famille na bango pe ba yebi bango te ok. Mais batumsu ba olo ba par rapport que za ki ndo ka famille donc de ko non mia ye ko pesa message que liwana ye e wuti na kata famille na yete e wuti na bato ba bomiye muto akende ki na ye nde azala ki konerte na esprit ya sirène wana amara amara wana nde mutu abomine de ko na biso Naomi pourquoi to ye ko lo ba yango pona ba jeune fille bana basi oyo ebi ke ozana fiancé to ozana mobali moko oyo banda ko vivre na ye to ozana mutu mo solarane na Facebook non mona yete to ezana mobali moko solarane azaka na poto aotinde lombongo aosele makamuno sa biso so na yekin na ozoto déplacer to kendo fete place moko boye to kendo sala boye après na yo kuta na famille na yo avo sala loko nyonso il faut consulter ba sala nzambe il faut consulter pasteur na yo père spirituel na yo soko zana mama prophétesse na yo soko zana prophétesse na nana prophète na yo ozana na pasteur na yo évangéliste na yo musa nzambe oyo alandela kayo yango na loba na vie to mona na batu mu to mona ndeko moko azana avocat na ye famille moko bana avocat na bango ndeko ana ba dossier na ye ba misala na yo ba bien na yo po garder yango olobina luka avocat mais pourquoi ndenge to zala ka bena mokili faut poza na musa nzambe oyo alandela ko ba prière à chaque problème à chaque likamoko comme la rayo ou assiste ka ye avo sa likamoko benge bi papa ndengina sala boyne ebite to bonde na nzamba orienté biso na lingina sala bende ko na mwana nga moko aza en Afrique atambola kana epe mingi mobali momba kutana kana na Facebook mobali wana bandoti ndele ba mbongo azweli na ndaku aibi singa mama mobali mo atinde linga mbongo ifona zo ndaku nga na ibise no ye deja kende ki azu ndaku a mama na bando bengo me na bando zo yote me mobali ngo atinde linga mbongo deja na zu ndaku na kokota lobby or ke mobali wana azana ye mobali normal ibote papa chic. Non, aza bato diable atindi bango po ba détour ba na basi ebele. Pona ko envier au moins atindi li au téléphone na iPhone, atindi li au kabelo so melo na mutuka. Mais aza na emuto boya ya mokili ote. Yo landa ko lobi ya pesa nga bambongo, non kuto mona na tetane na liaka e bambongo. Non kuto mona te na shina ka embongo. O shina ka ete atana musika. Ya yebi oyo o bénéficier kati na yo. Maloba oyo o bo loba na alliance yo sala na ye. Tant que vous êtes là, vous êtes 200 euros. Tant que vous êtes là, vous êtes là, papa, vous êtes là, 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 vous êtes là,
oyebi makamba spiritualité te tant mususu eza na alliance moko azolo bano par téléphone o ezola tayo yo talika pona mbongo omoni ke mobalo alinginga mingi mobalo po solo na famille moko famille ne ko pa yo yebi mais il faut que consulter ba sala nzambe ba bonde la pona yo ozi problème nyon soza nango oyebi si musala nzambe o yo alandela go prier bo bonde li nzamba apesa bino directive voilà mais siko yo maman siara ndenge mulimo na eko mulimo ya maman Naomi ko telengana wana suka nangu za wapi yango makamuso za na koloba awa na television te na le petit message parce que bona pep edifié bande ko basi epelé autant mso sali relation mutu moko boye bité olingo pese confiance moko boye koleka donc na numéro nanga za wana bande ko na ye o ba lande mission oyo ndeko po zuli ba ko ya ko lande mission oyo partager yango massivement tinda yango na ba Facebook na yo na ba TikTok na yo tinda yango vraiment be eko edifié ba na nzambe mususu te ba ko tambola na kata mokili de bande konaye oyan bande ko yande ko na biso Naomi numéro nanga za wana baya na bureau to rosola na bango eza makambe bele o ayebisinga na koki kolo bango a na television te très bien maman sera mboyo mais kasi message ami baleza giboni po to mo kende lentement na suka emission alelo merci beaucoup papa Chik Mukadi merci pe na bana nzambe nyoso o bozola na biso deuxième message na lingina pesa po na ba comédien na biso ya mboka Congo ya RDC mobimba bisika bozola ndangai Zamba zé bisangana e bisabino botele mama kasi na kata prière. Donc les messages on a su en gros plus de 3 fois. Na bande toujours ton na zo ki message o kaka ya liboso na bande ko bonde la pona yango. Alors na bande bonde la pona yango na e ko mon e continuer li susu. Deuxième message na bonde troisième message nde ton na zo ki talelo na ngomba na lobi non nde na ki ndero pesa ko sala message. Pona ko pesa message yande ko na biso Naomi na pesa pe message pona ba comédien. Na zo mona nde ko na biso moko ya mobali ya comédien oya yebani na mboka o azolinga tika biso esprit de mort etelemi makasi na ba comédien bazo préparer toujours ba comédien ba kota na kata mabele de ba kufa kufa ebele même ba oya uto le Canada 2021 ezamukie nombre so botali nombre ba kufi na 2021 ezamukie ce qu'on a 2022 oya ba préparer les susu ba oya peka bazam bin ba to ba yebani makasi eke ba kota mabele o mona mikolo ne après émission to sali mikolo na biso d'avoir préparé déjà comédien moko et mobali ya kota mabele donc ba comédien to longwa na dibolo longwa na distraction botele ma vraiment na kata ba prière et à la basse et à la mibali esprit de mort réseau tambo la makasi donc oyo na moni ok azo linga kende ati kabiso eza ya mobali comme on a une togo tanga kombo na TVT papa chiki tanga poza mayela bonga ma mais tozo bonde la ngai na pesi message pona koyebisa yonde ko comédie o landi vidéo oyo o partager ngo to ko souhaiter po boza bato bo sepelisa biso nyoso donc to ko souhaiter ka mabeya ka boku fa kufate il faut peut-être bonde la pona bino ngai moko pe na zo bonde la pona yango ngana je na même pona ba comédie na biso mboka Congo o mona po koti prier 3 jours motikalo sel ngo émission te donc na yero pesa message wana il faut ba bonde la makasi ba longwa pe na distraction parce que mon nguna hotel emisa ba minduki naye oya koza la distrait ne minduki kozoye donc comme message na linga ina pesa pour na ba comédien yango merci beaucoup maman Sierra Mboyo mot de la fin izali dédicace le numéro de téléphone merci beaucoup bana nzambe nzamba pambola bino bisika nyoso bolandi émission oyo numéro maman Sierra Mboyo est affiché vous se poser ba question maman Sierra Mboyo bando mona na suna chebiso te chebiso za chaîne numéro 1 oya maman Sierra Mboyo oyo batu nyoso ba yebi mama Sierra Mboyo so taleza ba vidéo belé ya mama Sierra Mboyo ana chebiso donc la zaki mona déplacement na ndenge to préparer ko kota ne asika esenga mo concentration ba prière esenga to prier pour na bato bino boza libanda ko prier pour na bato baza awa na Congo nzambe apambola bino mutu nyoso za na problème ezo tungisa yo olobi ke na bonde li pe mingi na zo solution ba problème na ngate olobi mama Sierra libanda ngezo beba ko bota na zo bota te bisika na kota be compréhension za la raka donc aussi mbongo sala na mbongo loko te lota ka bandoto moko ya mabeba mari de nuit ba femme de nuit nyonso moni ezo tungisa bo moina yo problème nyonso za na ngol numéro mama Sierra Mboyo ezo affiché obengi to ko bonde la nzambe nzamba opesa biso ba directive o romona makambu nzambe a rosala na bo moina yo o tato la monene na nzambe wana ndenge pe bande ko msusu oyo bazo tato la monene ya nzambe azo sala na kati mama Sierra Mboyo.
Merci beaucoup, maman, c'est Rambouyo. Merci, Nabalani Nyonso, Yachebiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. La bandi, Baneko Boyo qui message, Oyo, maman, c'est Rambouyo, apprécie. Nayango, to mekampe ko sambela, to meka, donc to bongo na mitema. Biso ba tozaka ko buku la ka odo ki ngi meli bombe ya le meli nani italio. Ah ba ba Yesu, Jésus revient bientôt. To yibi bientôt ngote za mukoni ni. Eko za pelelo. Merci mingi na sponsor, na biso Yesu Christo. Merci na maman Emily Setimainga, mo sinzambe depuis Canada na ONG na yo Vida. Oyo mesana kolé ça ba orphelin nzambe ya pambola yo ndenge aux initiatives du susu ya kozwa orphelina po ete bana bali ya bamela baza toujours pené na yo mama vma nzambe ya pambola yo na pesi pe mbote na molonga ina yo ise kazwa mina Canada papa Jerry na pesi mbote na pesi vida mbote na pesi bana no nyoso mbote nzambe ya pambola bino apesa bino ya mingi na pesi pe Lydia Seti hein, Lydia Seti mbote na pesi pe Arlette hein, Arlette depuis Canada na pesi mbote belé. Merci pe na ba o nyoso ba contribuer pour na Chebiso télévision et Keneli Bosso. Merci na ba o pe balinga Chebiso té nzambe ya pambola bino. Merci na ndeko Chris o azali na sima ya caméra. Merci na Sison Sedige Mosolo na moni Jonathan Mukali pas zaki pembeni na pesi bino ba merci mingi na msala ki toko boko sala ba ndeko balandi na 2022 oyo nzambe ko sala autrement na za na kundima. Merci pe na Lidi Mukadi ma femme nzambe ya pambola bino tokutani mbala sima pour na émission esika. Bye bye. Chebiso Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo.